angaiaurngaiauryesozalaka p olngo bacrétienyese Yeswe, yesu bi me langa e, yeswe, yesu bi me langa e, yeswe. To lali, e, wazela, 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 wazela.

bon tokomi eni minuit 4t bon nabakaa bonjour la famile daryout cn abi seke abi tozali toza na matanga mis classe zorozoros bomoni ke bilo mo botumbola nga bomoni ke bilo mo botumbola nga <laughs> tata mwa alobi eh, abo otaka kombo na nga alobi boluka butaka la mama wana bobimisago lisusu <laughs> ah, bandeko na nga to tapotey non si vospla kiza lobenga mpiapapa dodi mbote to tapo ten bon ova parler umpeu bandeo to zala mwa sérieux bon ova parler umpeu la famill nache bino lunette lunett oyo ebukana te commsa tane alaleli yango tozala no bato oba parle un peu si vous plat ndeko hey, de, moodada bisosa mambu te <laughs> de ndeko dada nga azaa sosa mambu te nga nde bavérité comme odi la vérité blesse Je me, fais, je me blesse moi-même aussi avec mes vérités. Je, je, je me retrouve moi-même aussi avec mes vérités. Mes vérités ne sont pas les vérités de tout le monde. Voilà. Ceux qui me suivent, c'est des gens qui se retrouvent avec mes propos. Quand je lance mes propos, Batuba se retrouve à ça. na une analyse na bwaki sima. Oh oui, oui. tout ça mais je calcule pas. Je dis ce que j'ai à dire. Euh, la fami ngai na ko comprendre te pourqoi les gens idéforme mes propos liwa esala mpasi na biso bat oyo oyo fot oyoka pasi moi je comprends pas pourqui bat bato bonbokomisanga bino bato oyo bobenganga ndoki na si na lya na fami na bino nga esi na lya na fami nabioanania na na amiaio na sona n'a qui c'est pas grave. N'a mi pou bando ki bazwa sukse. Bando ki ba ba tambo kana obino oh, bo acclama abango. Sko kindokinangè dérange abino. Pourquoi? Parce que vous vivez avec les sorciers que vous appréciez. Vous vivez avec les sorciers que vous acclamez. Vous vivez avec les sorciers obo oh, aprecie abango nuit et jour. Bo apclama kabango. Bo adora kabango. Sko nga, pourquoi kindokinangè zo dérange bino.

nga nazaosalalive nanga bato balobalanga ama kongo asto soki ast soki asto marcelo akufeli mwasi ok daccord na boyi te akufeli mwasi mecondelansi na fami ya mwasi na ye mei na logiq liwa esala kaa pasi me bomona li, matanga, matanga wana ekoma ya mikonzi matanga wana atala ba bapaster wana baya bat oyo basiblaka bato matanga wana azwa baenvelope azwa bamécondoleance avec les envelopes dans pas longtemps bomona paster wana akoseremarier kaka bino bato oyo bozofinga bato lelo ntano bokomona ye akoseremarie fami ya mwasi wana nde moto esoufrir makasi famille a moisi ndeko souffrir pour ba perdre mwana na bango ndeko na bango marcelo tango a ko se remarier li susu boko bosa nake a koufela ki moisi marcelo tango a zo ba enveloppe parce que ba collègues na hier ba pasteur o bazana ba tonga ba building tango ba ko ya matanga wana e koma matanga ya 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 ba ya, ya, ya présidentiel Ma tanga ya Marcelo e comme ma tanga présidentiel ba mi surtout bako ko ya wana ba ko fanda même ba tunaye église misusu ba mona ku matanga tanga wana te ba te bele, moni ba pauvre o ba kenda ke église à Marcelo ba ko mona ku tu d'abord ana basuka amo moi faut arrêter nga nazolo be ma tanga te na be a la personne de Marcelo je parle de la personne de Marcelo oyo a aucun souci à papa ou mbaté Ataka liwa papa allo aloba papa Wemba baby sa génération, OK on a accepté. Soki papa Wemba baby sa génération, bongo ba pasteur ba sanin. Ba pasteur ba wangsanine. Il faut pas confondre les choses hein. Il faut pas confondre les choses hein. On parle de monsieur Marcelo Bato ba kanga bato une esclavagiste à Jésus, bato ba kanga bato une église, bato baptisa ba pauvre pour devenir riche. Je parle de ce monsieur, je parle du monsieur de Marcelo au bas de la ba prophétie, au bas de la ma, bato Makambeko ya lobby. Ceux so qui bongo bato na kama kambu, ceux so qui bongo bato zoka ba prophétie. Donc aye ba kili oué à moi sinaé, parce que bango ba na kara des choses en avance. À un moment il faut arrêter. Hein? Bien bon casu soso attaquer mama kongo ta. papa oyo. Oh, oyo ozo atake nga so chik ata na chiktok oosenga mtakananga senga yango bien so kutu nalobela chilombo bongo yo tata oyo achiktok obangisanga yo tata oyo so nataka bapaster nga boyelanga makambo apaster te nalingaka bango te narespetaka bango te rien na foutre na bato wana parceque lelo soki congo eza cao ces ausi cuse de e kasi boza na bato mibale deux grads chantre ya congo babetaki konser ezala vazeline ezala oyo mosusu wana kombo nenan oyo ya munene na mabundi wana babetaki concer du siecle bomonaki baange bakitaki wana eloko nini elakisaki bino ke bakonsere oyo bango babetaki na bafali na bafere na bango konsere wana ezalaki différent bakonsere wana Eh, kende naza oluka pe motu natia na sourdine yo penanazwi yokemotu mm? oyo otuna ngaite eh, si moma ote n binocoeye motu akufeli mwasi yaye aomi excepionnel ilestle sel mesieur ya kokufela basi bino mo bapapa na bino bakufela bamama na bino ancet oyebikekongo a Eh? donc mpo marcelo akufeli mwasi setadire mwasi a marcelo aza exceptionnel eh? tokufela mama mobutu oyo kuti a atkela biso hopital ya mama mobutu tilelobolelakae bosalelaka eaniversare eh? Bo ya l nae eh? ah, moma fo arete bozolela biso bato oyo batikeli biso eloko na kongo oyo oh, basimbi mbongo bakoma barishe batonga eloko ya bango oo boaboza ebel botaboze ebele a nde bookota na surdin talutala moko kutu soki betrisi soki monani osabone mpe soki, soki pe mukolonini zia kutunacoka na, na e kende wabape oza mabe yo nde oza mutema malamu kende olela kasit futa bieti bino tu bosomba bamatanga batu futa biyeti bio bokasis o boyebelana boza nde bahypokrite babisombasomba bamatanga bato bosomba biyebokelele kuna ti pourkua ye ba nde azangaki masumu mwasa marcelo azangaki masumu donc vous kand les paster bazwaka problème bango nde baza extra marcelo aza extra ntan marcelo ayaki kotyela papa wemba prédicatio Atiki na eba Abraham. Atiki ba Jacob. Aekosa y la papa mba e prédication. Abo sa ke bango pe baza parmi bateau, ba, ba, ba kweisi Congo. Mobuta nga kabo. Mobuta zaki alinga al bangote. Mobouta zaoba ke bo kanga ba ba groupe de prière nyoso. So, so ki na Kongo RDC wana ba kangi, po bango tu baza ba escro. So ba kangi ba groupe de prière wana. Mais y a beaucoup de gens qui vont être délivrés. Ba groupe de prière ba église ba Marcelo wana ceux so qui bas kangi ango maintenant posez-vous la question nga na nga nga na mona bino hein franchement des fois bino bato ba, ba kokum ba pasteur wana boza na foi moko ya monkey so ceux qui benda quand vous avez des problèmes vous pensez trouver des solutions auprès de bas pasteur car si c'est le moment de vous dire que bas pasteur wana ce n'est pas le maître du monde bas on peut bas couper la ka. Parce que vous, quand vous tombez malade, avant d'aller voir les médecins, vous passez par les pasteurs. Quand vous avez des soucis dans vos familles, vous allez voir les pasteurs. Bon, comme ça, bah, pasteur, wana ba maître du monde. C'est équion, pour nabino, bino na, solution de tout. Moindre problème, boke comme on a pasteur. Moindre problème, boke comme on a pasteur. Mais si quoi, ba pasteur, wana a kangili, wa moi, si n'était pourquoi. abikisi mwasi nete pourkoa oza libumu pasi si, oke okay, kosimbisa libumu na no pa paster paster prie pour moi jai mal au ventre paster prie pour moi jei mal a la tete ye moko te azali na mwasi eh? na ye bautaki kosala priar na sa mbula nzambe wana alakisaki eteke mwasi na okufa bato mosusu bazoloba bana tai kitoko bokokakole na nini mwasi wana asala baoperation ebele ebele bio bokaisi tai wana ezalaki Mbongo ya ma bonza. Et Katisei Mbongo ya ma bonza. Et Matissei ma Mbongo ya ma Hein? Mbongo ya Yaba pauvre personne. Moi maintenant la question je me pose. À un moment nous les Congolais, on doit savoir arrêter d'aller chercher les solutions auprès des pasteurs. Ce sont des hommes comme vous. ce son des êtres humains comme vous luka solutio nayo na nzela mosala luka solutio nayo na makambo na yo moko bango ba mpe ba baza na baproblème bakufelaka mpe babelaka mpe mai nzala nde mwyebakufa eate mpo biy ba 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 botielanga bo, bo bato ebele na sourdine awa botielanga mpenza bango ebele na sourdine je suis pas de même avis ke bino oka que naoka na na liwate biso tout to kou felaka mais batoana ba mitema mama je ne parle pas de sa femme je ne connais pas la femme mais la femme femme d'un voleur c'est une voleuse la femme d'un magouer c'est une magouilleuse nga na lobe moi mwa si na été na lobe la ndey la kana jésus je parle de marcelo arrêtez de mélanger oh mama boza ba hypocrite ngai soki motu aza pauvre akufi na oyoka mawa motu oyo kongo so abeneficie na richese ya congo te soki akufi na oyoka mawa mais batoyo nyonso batangi bapaster na bapoliticien ntano bakufaka je mofu boyoki je mofu e je mofu jemofu sg si jeparle loin da mes propos longwa awa koyaka te Koyaka te. Soko moni ba propos n'angle se tu n'es pas obligé de suivre mes lives. Ce n'est pas une obligation. Naza chaîne la télévision, t'es. Il n'y a pas que moi. Awesad dictature, t'es que, oh, regarde-moi. Obligé de me regarder. T'es, bima kende. Bima kende. Ba pasteur wana ba bomimboka Vous trouvez ça normal, bato, bazo bonga namitoua ba pauvre. Bazo bon namitoua ba pauvre. Eh? bato oyo bazwa swi diso bazokabola bafami ya bato bazokanga bandoki na bafami ya bato marcelo ilea mpoli marcelo afingaka basi ya bato marcelo aza na mbongo yakolatisa mwasi na ye aza na mbongo yaatonga baémmeuble mas ilansute les femme ki vnt da, dans son église oyo bolataka basutia mabe apesaka bango mbongo lui prend l'argent chez eux mai ye mpe ka motu ayaka kodenigre bango boyaka na eglize bobongisaka basuki bobongisaka basoutie mama ozotambola sutie ese elingamilingami akosomba soutien ndenge nini soki mbongo azopesa marcelo bamama wana bayaka na eglize wana bayebita ndako ya marcelo bayebita ndee bamelaka mai na ndako ya marcelo motu mobimba ukoma explike bino peple moko boye bakenda kotika mbongo na eglize bango bazongi na ndako biloko akolia eza te mm. koma explike vusa koma explike vous ke mutu aokende eglize po bainklika ye na mutuna yeke bakendaka ndako ya eglize maboko pamba te ma mutu azoprive bana na ye mapa ya tii ya tongo bana baosenga ye mama otiki mbongo ya mapa te kasi naza na mbongo te me akomi na eglize atie mabonja ayebisi bana ke naa na mbongo te naya na mbongo ya kopesa bino mbongo ya mapa ya tii te ma ake na eglize ake kotia frand pense ke soki nzambe na bino wana azalaka ya solo ce dieula akoonore affrande wana akosepela nango obomi bana nzala ose prive parcque bapaster bateya bango ke bokipe nanu biso apres nzambe akokipe bino c'et comesa que le paster ipreshe bapaster bapreshaka bato ke salela na bao nzambe après nzambe akosalela yo don occupe toi dabord de dieu après dieusoccupera de toi tala nakokoma mpoli eh? ngai naza sensible na makambo ya bapaster don laisezmwi trankille soki nayei kovandela marcelo bosepela te je menfusi les gens matake nabangaka bataki ya bato te namesana na baatake naza mamakongo na mesana na baatake bolinga te nafandela marcelo na bino pandaka olela mwasi na ye mpo akobala naye lisusu kala te akobala na ye bamakangu baza ebele na eglize na ye wana bamakangu baza na liste d attante na ye eza ebele omvuza liste te unhome fidele komona elongi ya marcelo aza fidele miyibi miyibi No, nakendo partage mawa na marcelo nakopartage mawa na fami ya mwasi na ye parceke bakufeli ndeko na bango ya mwa mwasi mei marcelo zero, zero kopartage mawa na marcelo nakopartage mawa na marcelo te miyibi ya bapaster oyo bateyaka bato bayaka maboo za dakwa mabokoya nzambe, da ma nzambe pamba te nzambe aa apesa bapavre ananini

après cours après l'argent, cours après le temps. Ils n'ont pas l'argent d'aller, ils n'ont pas le temps d'aller à ta du temps. Bah Marcelo va bah faire une journée mobimba na église parce que c'est là-bas qu'ils se font de l'argent. Vous voulez qu'on parle à quelle langue? Si vous voyez Marcelo faire passer 10 heures du temps à l'église parce que c'est là-bas qui, qui c'est là où ça provient son argent. L'argent de Marcelo provient des de, de gens de l'église. C'est pour ça que bah à bah, ta bah na église. Eh hein? à aller beaucoup bon ne pas l'église beaucoup bon les sabbat en église beaucoup sans pauvrir biso batou tout, que ne pas l'église toi comment va pauvre To comment va pauvre yo si riche en attend un peu bon en église riche à sa ça qu'on église il y a bien binoter riche à peu ça confronte riche à ça la ca donation un homme so riche fait des donations et puis boy bango so qui riche à fait si bonna naba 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 évre caritatif ba ba bénéfice à naba impôt e iet de don ok, hange bazoreduire ye ba impo riche akabaka mbongo te riche akabaka te riche soki apesi na croix rouge na fi de lannée bareduire ye na ba impo boyebi nde te eh, kende na yo oyo oh, nani soki acrence e eh, papa nga nabengi yo aw Avant, je te suivais. J'ai vu que tu étais une femme sans cœur et nako Azobape. Avant, je t'ai suivi. Si je n'ai pas de cœur, je respire comment Comment mon cœur y bat Azobape n'a cœur. médecin. Quelqu'un qui n'a pas de cœur ne peut pas vivre. déjà, déjà franchement, Oyebi ta anatomie Ozo sans cœur. Mais comment j'ai fait pour vivre Si je n'ai pas de cœur. Soko za na mutema te foko faneti moi ça Marcelo mutema nae Exope malissu suté azza sans cœur yanwa kofi Donc quand vous venez écrire vos commentaires ici apprenez à bien écrire Azoba avant je te suivais, moi je te demandais de me suivre Okanti ngana za na besoin na se faire suivre par Bazoba Hein Ah ba posa na mutema te siko nazo vivre ndenge ngam tuna na mutema te Nazo vivre ndenge Oza no tata moko zoba, o peke avant je te suivais. Mais tu me suivais, mais tu me comprenais pas. Oza ko suivre nga dans le vide. Ozo suivre n'a n'degeba na mikéba talaka desinime. Yo pozo talanga na image à dessein anime, papa. Obano tal n'a na image à desin anime. Oza ko comprende absolument rien. Pozo comprenne teke nazo ko attake nde passe à Marcelo. Je ne suis pas là pour attaquer la depuis à moi sinaye. po biso tout okokufa mwi je memankue pas de, de, de la mort je parle de marcelo faux paster de marcelo boblokele nga bato mosusu namoni bango pour la première fois owa botiela nga bango na basourdine bakende me boza bizare eh? bino bato oyo mosusu bozoya awawa na mtu azobenga bino bokende esika matanga ezali bokende olela bokende olela botindela marcelo bambongo ya cotisatio na bino on vous appelle pas ici mai vous vene nabengi bino te bozoya porkui soki yo oke kopartage mawa ya marcelo po boza badepte na ye bokende na mawa yamarcelo nga nana nga na mau ya marcelo te mpo akobala mau eza na fami ya mwasi marcelo akobala ne mwasi mosusu kala akobala te akobalati akobala na ye akobosana bio bokanisi to kwa marcelo akobeta magoda susu te ndenge akufeli mwasi eh? akokende okatisa no bor na ye <laughs> nimporte qoi o oh, marcelo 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 seki l parmi le voler voler parmi bavoler bo, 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 bo botala bato oyo bazokonsole ba ba ye v... ndoki oyo mosusu ya côte d'ivoir makolo angulu makolo angulu mpe na côte d'ivoire oyo aboma mpe mwasi na ye lelo abosanaki akufela mwasi ti akomi kolela mwasi ya marcelo ye moko akufela mwasi azongela ne barando azongela ne kofinga Abosani le loi bandiko kolela ya luka ka mbongo tbo ma makolo angulu ya Côte d'Ivoire lui cherche son argent il cherche à être invité au Congo RDC il sait que si si il partage la douleur de Marcelo on va l'inviter yakana matanga hein ya bosana ka kufela mwasi a comment que ça la naye ba baisse na a comment naye ko ba connerie abosana abosana ka bosana ala la kabasiti makolo angulu na Côte d'Ivoire la, la, la famille, il faut qu'on soit réaliste. Nandenga m'a quoi, Marcelo, c'est des gens qui font beaucoup du mal, qui nous font beaucoup du mal dans la population. Wana. vous savez aujourd'hui ceux so qui ont ma Église, surtout surtout tous RDC. Congolais a ko changer façon de vivre, Congolais a ko changer façon de voir les choses, Congolais a ko s'intéresser na ba droit na ye, Congolais a ko s'intéresser na makambe belé. Siko nga na ko comprendre te, mu to azo bela na ndaku na ba to ba iglita, ba dépte église ba Marcelo ba mona bango local Nzambe. Mais siko il faut ba comprendre que Nzambe mo pa kufela mwana, Nzambe pa kufeli moasi. Parce que les Congolais pensent que les pasteurs bazas solution pour tout.

don bino ede na bino eza na sansi moko don les gens doave ta bapaster wana bazal so basali ka likamo moko ya malamu ya mouke bafilma yango mpo balakisa monde antier alors que bafilmaango mpo balakisa monde antier je pe pas don nga kutuko nde naza boye bokokoloba nyonso oyo bolingi bokokofinga nde bolingi zero respect na marcelo zero respect na marcelo bacomantare na bino kutu mosusu naotanga te naza kuna te natikei bino pa bamodératrice ba nelki akokata bino mit begy mpe aza na na point bobiki kaa po bekas aza te eh? ta mosusu aokomelanga okokufa ok mpe mai lamor ce pour tout l monde and a unnaisance nor na mtu abikaokufa Eh? botiela bo, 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 bo nga soki kalala oyo kendo olala kalala kendo olala bakombwo ba, ya bandoki ya bakongo oyo oh, kalala oyo oh, soki azangi mokongo te eh? bandoki ya safu botiela ngai na sourudine so mpe bobloke bosalaka nde bolingi abapei oza eternel te na ngo aza éternel asi bino ntan bokendo aluka basolition pa bapaster boyeba ba ba te ke bapaster baza ternel te kombo bakalala oyo bazangakindoki te bomona nganandoki ma pa bakongo bakalala oyo eh. bakalala baa bakombo moko ezangaka alala amulub aza doaaalaoza ah. eh. eh. ndodompenza yabibi ezayoaatalaombo moko amabe eh. bakalala oyo eza lokola ampe eh? ki... <laughs> eh? kombo mabe bamulala baka bamulala kombo moko boonzeaa batamaboma batamayele teobobatayltebima koyaka s te at apl nga soki naomina niv ya bapaster bolukanga na, na, na baprobleme bo ba te bokosepelana nga te na bandaku nao kalala kende olalapongadrir bakalala bamulala bandoki abaluba bakombo moko yana bakombo mosusu pa bakongona pa baluba ezaaka bakombo abandoki so bapesi yango kolinga ango te change ango na kimukolo luka mobaliataombomobali baombo moo boye yna eh? bakombo mosusu kosepela tngo ombo oala osepelateokola na ngo ombo mabe

Franchement, c'est mal me connaître. Je, suis, je, je fais partie des gens qui attaquent les faux pasteurs, les gens qui viennent endormir, approvir à, à les, les Congolais. N'attaque vraiment avec fermeté. Si Kabino Bozo là, Marcelo Mawa, moi je ne suis pas là-bas. Pour moi, ce n'est pas un homme de Dieu. Pour moi, ce n'est pas un serviteur de Dieu. Je ne le ne considère pas nazo considéré yété. Bolimbi Sanga. naza po naliwa a moi si na été. Pour famille a moi si na la. Mais yé matin wana. Mais où t'es au protocole fantôme? Oh tu m'as dessus. Oza mobile nanga. nani? Tu es ma mère.

boblockei nga na mbk oyo alobi kejte pardon nayebi nzambe nao wana teakolimbisanga abobanda ah, oblocke lenga bango mpenza ta oyo azaba ale tous la signale mama tika pageo okokoka ngo te zana na blocke yo ale tous la signalé oya sur okoka page oo e oza sur okoa pageoo okoka pageo te nga na amamakongo jedis la vérité ngai nakaka kotia mpenza trateme laus afe mal eh. nayaka mpenza na pota natie mpenza alkool mpo eswa nayepenza na alkool eh. na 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 e natie na pota eswi bi bokasi so boza baadepte ba ba si bo ya bapaster notusonecme bino tolembi bapaster tolembi sikoyo bofungola nde miso liwa ezaaka po teya liwa eza feti te L'Ivois a peut être là. Ce que a moi, ça, Marcelo, il faut être là, non, boza badept na Nandenga ma Parce que vous, vous pensez que Bango Baza a solution à Nio-So. Ce que a la solution à nio a trouvé solution à l'Ivois à moi, La logique des choses, quand il y a, y a un problème, quand il y a la mort, c'est là où les gens réfléchissent. C'est là où les gens réfléchissent. Parce que vous nabanda kunabino moindre problème bokendomo na ba, ba soit disant basaï nanzambe. moindre problème oh kamutu passe Olo ke oh me O, o, o yo papa sam dadi, prie pour moi Dadi, prie pour moi j'ai mal à la tête Dadi, prie pour moi j'ai mal à la tête allez dadi asu oui, oui donction soki ki oui d'olive oh moi si na ya eh? akangela ki Thomson nanda kunaye hein akangela ki Thomson nanda kunaye aye nango à tiens, à a à va guéri. Je te guéris au nom de Jésus. Je te délivre au nom de Jésus. J'ai fait nanana nanana au nom de Jésus. J'ai fait nanana nanana. Bangom tu si Jésus, hein? Bangom tu si Jésus. Maintenant, quand vous voyez des événements comme ça, quand vous voyez des choses comme ça, il faut vous dire que mais bateau aussi quand on nos solutions, tu solution, en fin de compte, ce sont des êtres humains comme biso.

sikoy bato misusu bazobake oo oh, abelaki bato mosusu bazobake akufi ake kokatisa nzoto sikoy paster koma mwasi naye akekatisa nzoto koma mwasi ya paster akekatisa nzoto parceqe ipari akendaki soki turquie kosalisa bbl koma mwasi yapaster akekatisa nzoto Bah, versez-vous, bimébélé. misusu o poison. Soukou, soki, poison. Pourquoi Jésus est-ce un marceloté que, ke? keba, keba? Parce que Jésus est mon namkati nabino moko nabino, mokon abino akote kanga. Mokon abino akolivrenga. Soki bango baza batou ya Jésus. Jésus a mon akamakamu, en avance. Pourquoi Jésus est-ce marceloté? Keba na moi si na yo, ba quoi, empoisonné bino. Nan t'empoisonné bango. bango basambela mpo na bato bango bakanga bandoki na bafami na biso bakanga banoko na biso bandoki batata mwasi bandoki mai la famil ilfau arrete ifau arrete nga ata bofengi nga ndoki je monfu osi bo bofinganga jesuis la plus moche ya réseaux sociaux mei na bando oloba kaka bolembaka teoebaat eh? bo bino mutu boza bino boviva mpo na bapaster biso toviva mpo na bapaster te paster aza nzambe na nga te jésus na bino pe aza nzambe na nga te aza ya bayuda aza yanga te ngai naza kongolaise nzambe jesus oh, na bino oyo bino bolingi wana aza ya bayuda ya asalelaka bayuda bayuda baza na mbongo bayuda ata bazwi probleme okomona baamerikain bayaki soutenir bango bato nyonso bayaki kosutenir bango me bino bakongolaise so bozwi probleme mutu moko ayaka te bayaka nde koboma bino lisusu sikoyo nzambe wana aza ya bino te botika ngai Eh. ngai nandimelaka nzambe ya biso bakongolai mikola akosemanifeste bino nde boa bazoba bino bato oyo bo bozwa kofinganga tout le monde te bino bato oyo bo boafinganga mpo nzambe na bino na bible alobi botianga na épreuve je fere tde grande shose alobaki na bino bakongolai oyo alobaki na bayuda mpo biso banda totia nzambe na épreuve o okokende lifelo mama kongo eza deja lifelo eh? soki so lifelo lki eza, eza lokola congo ke tokolonga lifelo o kongole alonga nzala ongole avivaka na mirobe ongole avivka na salié ongole avivaka na bandako ya batol kongole aliaka na bitengitengi ya fufu ongole amelaka mai oyo eza na baverdeterr na kati ongoleaza de natieoeenia o seke lifelo eebangisa nsuye mutu te eebangisa suwe mutu te mpo kongola aza liya na kati ya lifelo kongola amela mai ya lobo kongola akende otika motu na hopital akeluka kisi na 4 soki na farmacie moko na 24 azongi kongola amela kisi perime kongola akende osomba kisi na farmacie moko oyo konservatio ya bakisi kutu eza te eh? kongola abengaka ligablo farmasi motu moko aluwe, aluwe ndako moko na kwin amenagengo kutu na, na banorme ya farmasi te oyo bafarmasi eza na congo soki balaboratire ba, ba bakiti na congo bakokanga yango nyonso po eza bafarmasi te kongola kendo amelaka amela kisi ba, ake na farmasi batekeli te, ba edoliprane moko balongoli yango na mbalage bateti yango boye pa kongole asombaka demi kisi wana so ezali felo te eza nini kongole babukelake kisi na katikati ongolazkeisobatoan kati. bakateli yango kati kati na katikati si. zw si bakati, bakati kati kati. abana mlili moseleke te auti na plafod akwei na biloko pua fami mobimba balie bakufi balie moseleke te parceki ya pas de lumière me baviva na kapitale wana so ezali felo te eza nini kongole aza na kati ya kapital kapitale monene lokola kinshasa kongole avanday trs mois sans couran sa apoable sok eza lifelo te ezanini kongola azolongwa malemba azokende tina se angaba kuna ake kotoka mai pa bavoizi bavzia ongol azolongwa matete ake tina se adebn kuna bakoti njili tusa bakeluka mai akotoka bazozonga na bandako na bango na bamai na mitu na 24 soki eza lifelo te eza nini me ntango akende eglise kongoli akende a églize na makolo mpo azobomba mbongo mpo apesa paster mai ye moko ase privé mpo ayebiki aza na mbongo mingi te moena zwa buse eza te moena zwa talaka akongola a mataka ya esprit des mort kongole aatamata rtransport moko oyo babenga esprit de mort kongole aviva na mboka moko oyo président de la république ministre à transport atyelá bango te tala kaka le seul pays laou ona un ministre des transport mais ona pas de transport en commun c'est en rdc mboke elengi un pays o ona un ministre des transport mais ona pas de transport en commun seko ministre ana asala mousaain toz na ministre des transport na congo mais oa pas de transport encomun mais ministre akende mousala chaque matin saeonosaeongo Sa eh? tona ministre à transport mais oa pas de transport comun aitenant pose la question à ce ministre là akendao traiter dossier nini ni na bureau na ye so ezalielotei Chez Zali Feloté. Mboka to Zanga transport en commun, mais chaque jour, ministre à Kenda là a en salaire à la fin du mois. Botou na siko Chilombo. Botou na barotouana. Ministre à transport, on les paye pour quoi? On les paye pour quoi? Ils gère quoi? Il gère très moins quoi Zakawana. po ekoma ti matete fo bo banda osala baprière na nzela bokota bajene e prière po ekoma tti dn trago eke na nzela ba congo tras moko ezalaka wana soko omati tras wana okomi <laughs> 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 Après, il faut que Mama Congo, Ba Congo, la vérité des autres je m'en fous. Je ne respecte pas les pasteurs na le Congo. Les pasteurs qui aiment un peuple, un peuple meurtri, un peuple qui souffre. Les pasteurs qui aiment un peuple, un peuple meurtri, un peuple qui souffre. Les politiciens, les pasteurs les bino les tongela peuple admettons si les politiciens, politiciens, ba les censé gratuit. Po na na bana. Boy sanga pasteur ni na tongata hôpital moko abi boy kozo traitement fele. pour Po bongo bazwa ka babi, babi tu reçois gratuitement, tu donnes aussi gratuitement. Boy bi sanga pasteur ni paster nini yango esi alobi ke nzambe otindeli ngai bato na eglize batondi nzambe bato oyo bapesi nga mbongo oyo nazalaki nango te nasalelo nini na Nasale kreelo nini, nini? paster nini paster nini bana mama olangi wana mama na bango abomi bamabala bato ebele papa na bango basali badega bakufi batikeli bananabongo anaabosalanango n tolso de eu na congo baza baza antoure kaka na bakroni mama oyo bafingaka batu bakroni papa oyo bafingaka batu boyebisa ngai qele homme de dieu oyo meme na niveau ya promotio baza antoure par ki na bato ya barando na bato ya mafinga bapaster na bino sikoy na yango aza ya nzambe na kati wana ayngoa ba olangi bazwi mbongo na maboko a bato basalela yango nini bana olangi bapara ba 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 na bango batikeli bango mbongo oyo bazwa na bafami a maposhi ya bato bana batikai na mbongo wana basali nini bolobaki e hey, bongo yobooaaongooinoobonyleebongito oaini so bango baza snse ko aide peple baza snse kozala pour peple ndana yango esa sala eloko bakimbangiste kutu batongata baekole bakimbangiste baza na bandako oyo kutu balojaka bato bakimbangiste baza kutu ata na baapartemet hotel oyo batiaka moins sher outi mboka moko boye okei oseloger même pour moins sher bakimbangiste le seul bato oyo baza na congo oyo ba, bazomerite ata minimum ya respect na biso baza bakimbangiste leseul bato oy oh oyo baza na congo bazomerite qanmeme nefiske ata mwa mokie respect na biso baza bakimbangiste parceke bazwaka na bango mbongo a bato wi me omwens mbongo wana toomona makambo aosala lereste wana bambongo no na bango eza mpo na bango bavoyae ba na bango ko kofutela bato bapremiere classe mpo na kovoyae bafutelaka bazokipe bafi ya mafinga baza ntr na batooybafingaya bato narsea sox omona motu moko alalaka na jesus mai na journ atambolaka na bato bavinga, na na jesus, atambo a na bata, mafinga sus moko akimaki sata na ae a bato wana bzaolio osant Mi balé. Vaseline, na o mousous. Bokoti, wapi Saint-Esprit. Wapi différence. Bino batu bokote concert wana. bisanga en vrai, qu'est-ce que vous avez remarqué de différent entre soi-disant bato ba yemba kabanzemba profane na bato ba Saint-Esprit. Wapi, wapi différence. Wapi, tali ba concert wana nabi, Menzambwa men ventirie. O oh eh? nae.

mai kalambai bademo nyonso to batondani na kati ya sale sutu liboso wana bademo na bademo bake kwaclame sodomegomore ezongaki na conser ya mai kalambai bata sodomeomor don mboka oyo ville oyo nzambe abomaki ezongaki na conser ya mai kalambai toloba toloba te ndene boa mitema mabe eh? bolingi mboka oyo ebonga ndeni te amd vovule pas les gens voudise la verite bolingi ka bato oyo baflataka bino bato oyo bakenda kosɛnga bamarselo ba bambongo bayeki kokɔtela bolinga ka bat o oyo bakumisa bamoise mbie mpo bapesa bango bakelke chose bolinga ka bato oyo bakumisa bamai kalambai mpo bazwa babile yaconser ofele babile ya avio ofele bakumisa bango bakutani basekiseki vousemez le gens komsa mais no onestpas komsa ones pas danse On n'est pas dans les faux. Si vous n'aimez pas la vérité, ne venez pas fréquenter les gens. Ne venez pas écouter les lives des gens. Naza désolé. Il n'y a rien de bon Dieu. Bango m'tbazo sambu sa nzambe. Eza bis saute. Biso tozo yina nzambe. Parce que azoti ka bango bazo salamabe. Ma bewanezo koko kobbezo, ko kobezo koba, ko ko et ba, batu bakomiko komisango réalité. Batoubakom komisango vérité. Mais. Za, ma be. elo ninang marcello ateyaka biso ya solo hmm. bo tielanga mot o soki yoi soki nem is noi botielanga yena sourdine pardon moi de gen commea énerv Bon, n'hésitez pas à me mettre des gens en sourdine. Bon, bango ata voir, à ta 500 personnes en sourdine. Mettez ça en sourdine. Moutou Niosso, babola, Mouya Marcelo, Awa, bon, tu na voir, Naza anti-Marcelo. Soko tu es na live, tu vas voir que je suis kolo. Bolu kanga na c'est ça. te. ça, c'est ça. il faut dormir, madame. Soki Angela, bon, tu na yomoko olalite otina nga nakelaanamwana na yo moko olali mo te oye na kati alive nanga parce que tunedor pa nga kutunalali te naosaa live yo sukokomikota yo moko mozotinanga kende olala yutuboye na rdi

Bato ba kenda ba kote ke la baleve, moko ba 10 personnes, ba person, bazo finga batu toute la journée. C'est vous qui venez faire la mal, la mal, la, de tête aux gens ici. Nandenga ma bete, bato ba sa baleve, ba ba fandi 10 personnes, me bazo, poupola la tout, comme si bazo, t'a mana na 10 000 personnes. Bangwa ba kosa eh. ko ba mi tout passe. Tango Marcelako ba mabe a papa wemba, ataki maï na mounok, ataki maï na vin.

Eh, nzambe asali mwasi na ndenge na ye bango bazo korige bazo, bangi bakorige nature swit dison paster mai kipasse par kokatisa libumu kokatisa mwasi na ye bbl bozoba otai o tai mwasi wana tai akenda aluka na bbl sase corige corige nzambe epi namonayi mwasi ango oziki kotemisi y asimba mpe choko makambo oyo oh, bango bazopekisa batu basi na bango bazosalango makambo oyo bango baopekisa batu an bazosalango na kuzu senepa bien eh? bino so mutu abeli aye kuna oh, nzambe akobikisa yo me bino so bobeli bozwi avio bokekosi swae abamidele papa, bapaste wana baamitema mabe eh? aamitema mabe boyebikombiede bato bakufa likoloya bapaster na kongo motu aya na mbongo te ye mpo osambela e azobela zwa mbongo no na casi pesa motu akende ozwa traitemant ozobana motu imposition de main le dieu cest le docteur de docter est-ceque jésus ntango azali na mokili aoperaka motu jésus alanda bacour ya médecine mais bokomisa ye le médecin de médecin asala bacour yango wapi akendaki klasi wape jesus na kibomwana banda yokima deja ndako azoke kɔta basinagogue esika mikolo y bazalaki akenda kogangela ko, ko batata mi, mibima wana ya babarbe blanche ya milai jesus atangaki te jesus akima klasi eh? tozoba baverite ya bible boyingibadékortikue bible te tozodékortikue bible na kati ya bible onapavu jésus azal okende na klasi ya synagoge mei bino bokomisaye médecin atangaki medsin nango wapi et-ceke na po epoke na bago bazatwuba tonga et-ceke na poke wana ata tonga ezalaki eceke na epoke wana ata opératio ezalaki toyebi mme pa makambo ezali naepoke wana po epoke ya jésus pe eyebanaka te aza mpe na trase te baluka na mikuw emonana te na eskelete ya jesus emonana te amata mpenza likolo akenda na ye alimwa na sirculation na jesus na bafrere na ye na marie na josef motu moko aza na circulation aza te baluka miku wa jesus na famie na ye na libotane nyonso baza te barit wana bamonana te baboasi wana to bamonana te Bah histoire ka ke koma ko marke bino. Histoire a pambo yoka, mais ozo finge la mama kongo. Mama kongo yoko mona. Mais yo yebi Jésus te mengo yebinga. Mais me ozo kote la moutou o oh yo yebite. Jésus a bezo kote lay. Jésus koutou pie, poso ki Pierre, akati moutou, li na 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 Jésus Jésa bonai, Pierre a kote lay. Si ko binobo kote la ke bo ako fing nga pourquoi. est ce que Jésus dana beso bo kote laï. soki jésus aza na bezoin aregle bafere nde na nga akoya ye boko aya na bezoin na bino te ye moko o aza matre de matre bino bokanisi pierre koutu alinga kotela jésus jésus abona ye ot avoue po jésus olia koluka nga akoa nde koluka bino namtatimbi bofingama makongo mpo jésus alingaka bato lokola biso bato oyo totiaka ye teu sus me les gens oyo oh, okola biso mpo tondimaka to, to e te eh? bomoni te ke to, snt tomas ye mtu azwaki privilege ya kosimba libumu ya jésus kote ya jésus mipandi ya jésus azwaki privilège mpo aboyaki na e? ye azali na raiso abawi ya amoni e motu sika akufi boyebiseke oyo motu asekwi mutu asekwaka ndeni eh, tomas aboyaki naye ntomaaboyaki eh, na ye eh? oh, botika bato bafanda na bango eh. Eh, mka moswaile ozwanga ka sika ozwanga bongo ozwanga sika ngai bato oyo baodokisa bato mituw tookotela jesus tooktela jesus toopupolama to, makongo jésus aliki nde bokɔtela ye te bo, botanga pe bible bien te jesus alaki na bezoin mutu te eh? jésus bamemeli ye eh, crwax jésus alembi lipeke bukani aokoka usukomema kroi te motuayi ko aide jsus a ntang amoni kakanakokufa una ayebesimtanazongiselangakro nanga azala na bezoinaide na mutu te oyo nyonso bosalakanasus amonaya bino pamba e ti bozwakokoma awwa nzambe alimbisaoyo zambe azoska nde bino nzambe abib ake na edi na bino wapi e, botanga mpe biblia na bino bien ye nde fa ede biso bino bozo edeye ndengeni hmm? boyebi nde kotanga biblia na bino te botanga nde bibliana mabe ata ofingi yo ku toyei kofinga nga mpo na jésus jésus akosepela na nga akopupola nde yo okolli so nuto sus aoloao sus aprre utunga nazoaytt po aya koseanieste akoya nga naozelaye ayebasoki na azalakanduokiazka so ndele soki azalaka joni sokalobaka mno nini oalobaka so balangi nyonso na oaana oh, na s so nosoonilniyaus te

kongo bo mboka, mboka salite bongo jésus akoya ndeni eh? kongo mboka makma kongo mboka oyo ezanga papa ezanga bana ezanga edicatio jésus akoya te aoya na ete jésus alingak ndako jesus ayaka na ndako ya bameme bino bandako ya bameme na congo eza te bataba na bino nyonso bavivaa na balopangu

jespere ke oza prépare mpo mamin oyo <laughs> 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 nakosu a nzambe na ngai fo mona tata ongo aza na tiktok aoluka motakaa na ngai tala libuu munene tala bakwisi munene ye moko ezomona pende bar na kati ese ekota eh? ma zoluka ya ngaiye <laughs> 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 moni tata mona tiktok abi mama, mama wana mama wana epi aokasa ozwa babone namtunanga okasa eh? eti bato ba aesabone ateongo papa fanda na yo nga naza biza nga tofingi nga ozwa babone te nga aza mamaongo nga napesaa <laughs> bato ba abonetoapeaabato eh? aboneaaoingi bango oiabone nga tfingina okozwa babonete apa ngaza nangandoki aaandoki ngat ofika ngozwababonete ngaza starte ngaza malales

nga azwilak bangotegraenanda nao mwasamarcelo kuna akufi nabboyebi bino penerah btombo naspotnna ngpeatankombo nao poso ozliarelo tnakombo natna yzw te <laughs> arcelo <laughs> eh, marcelo, marcelo vraiment eh, e ta congole alingo opesa paster valeur ebele bele eh? kongole olingo opesa paster valeur ebele okasi yo so opesi marcelo valeur nga napesi bon la famie nga ake na nga tokomi iner tokelala mai so motuna nga edoki nayeli marcelo live hein? Eh, bobangana bino te biso mamba bapaster bobangisa biso te bokazate keso bofingima maongo taboce nga naminature batu bayebi ba nga e oh na bapositio nyonso bomoni nga nde naza eloko asika eza te mamawana ta balunete ta matokolo ya batandu ta mnoko e. ta mukuse o. ta banduta e. batu tu bayebi nga siko osekiyebie eh. badefo nyonso tuy na nga bato bayebi sikoyo bato bazala so na eloko ya sika ofinganga te engai sikoyo nazala na ma analyse kaka na koktisa na koktisa ancore mikolo nde naya ofandisela bino marcelo bosepelati sikoyo biso toza bato oyo esi tolongola bato ebele na monde ya ba eglise na monde ya kopesa baofrande Yo kabela ba pasteur soto longoli ta mwa na monde ba église na monde ya ba offrande yo kabela ba pasteur soto longoli ta mwa et cela je puise ma force la force de mama congo c'est ça ya mboko angate. parce que ta zo repentir <laughs> La force de Mama ma se quand je sens vraiment que na na béti lokon akeyi na monisiko batbalobi eh hey, c'est qu'on gabelo konanga za ma fingate, te ngeza bana ba liste ngeza te konaye ya mama na yo ya tapana yo te wane a poe n'a te Nga fort fɔnanga to na fandisi analyse na, fan na keyi nokki na toi les chauffer nabi c'est que je suis dans le bon et je viens parce que les gens au baza sensé les gens qui réfléchissent

assurance vie tosala baassurance nyonso nga nde naza boe sina sala baasurance nyonso justemen mpo nayebike kolala kolaa nakolaa pe te ayebike nde nabima boye nakoki mpe ozonga te dn naza prpare na liwa don mutu moko okoki ko ka koloba nanga tee oyo mpo kokufa nayebike naokufa tina sala baassurance nanga mpo nayebike naokufa ozo comprendre Bozo koprba nanga. Donbino bato wwaka koloba. O yopoko yope boete, yon nemtoza na retard. Yo sala la bassurance si te po ozo bango ke sala l'assurance, o kasaso sa assurance lobo koufa. Mais ngati na fanda kaboye. Et si na prepara moi nananga. Mon fils a 27 ans. Si na prepara moi nanga na Et si na prepara moi nanga ke doma je peux ne pas être là yeba kosala bwe yeba ou salabwe. parce que tina bimanazongi na yebike ah lelo lobeza te moi je suis préparé mais le problème c'est que moi je ne donne pas ma confiance au pasteur parce que ce sont les êtres humains comme moi s'il y a un créateur ngana lobelandé nzambe nabino lokuta bokaza te que ngana za croyantité mais moi je crois na croyance nanga.

angonabaka nga bakangelanga bacommentare te nga natalaka bacommentare oyo nayebikakoki opuse nga jepuise ma force dans les commentaire nazwi commentare nayo nakomisi yango idée otie commentare ya négatife nazwi na yango epesi nga idée nalobi na otie commentare a nini nazwi yango ta oyo azobake j vopardoe apardone an yo moko na igorance na yo nzambe wana ozoloba moa jesai pas de quel dieu tu parle sikoo soki osengi nzambeno alimbisanga seke sana pas de sens po azaze aza nzambe nanga te omoni ignorance na yo ozosenga nzambe nini alimbisanga parcee banzambe baza ebele soki otangi bible na yo okomonake oki so a kati ya bible na yo and ton dieu y parle, y parle iparleplurial iso ebele sikoy nzambe nini oyo oh, ozosanga alimbisanga bosona aza nanga mutu a satan ata nzambeno alimbisi nga te satan nanga aza yanga nzambe nanga aza yanga yo ozosenga nzambe nayo alimbisanga nga nayebi nzambe nao te nzambe na aza yanga te oza zoba papa oza zoba makambo ya nzambe koya kokomisa yango ngai nakoki kokende kolata nzambe ya bato te nde balatisaoa a oo papa nangaaza papa njambi njambi nao e sikoozosenga nzambe alimbisanga ankwa ngai nayebi nzambe na yo nalobeli nzambe na yo eh? Moi, j'ai l'impression que les gens qui se disent des chrétiens, ils ridiculisez encore ridiculiser chrétiens parce que vous ne maîtrisez même pas la Bible, vous ne maîtrisez même pas votre Dieu, vous ne parlez même pas à votre Dieu, vous ne connaissez même pas votre Dieu, vous parlez à un fantôme.

tala parcour amemio akeoat bama yagre tostzambebbar ranai b bar maro baoa a nzambe na ammio nzambe a aza pavre makasi zaeza mt ya kotorture bato e sokoomiobnzabemer oomisinga te mbala nsima yebisa zambe nayo ynzela

amoma ifo arreté nga nao naye analyse a marcelo te do botikanga so nayeli e bino analyse a marcelo boi na ye no nayeli marcelo te mpo tokoyae eh. parce que bino bookasa ndetike il est le seul mensieur Ya koufela moisi batébelé ba koufela basi ba papa na ba la, ba mama na bino ba ya na bino ba koufela mibale ba koufela basi baze et puis ngai na zakasiu té na ba pasteur ba koufela basi la pipa ba pasteur ba koufela basi ba makangu basa déjà pembeni y a un pasteur qui habite à Melin n'habite soit à Komap pasteur wana a mwasi, moisi ba tu bazole la menzo kané na kacha coral azaidianalikango vous vous parlez, vous vous parlez de quoi na ba pasteur na bino a l'occulte bah ah amen dit amen dit amen bah pasteur il y a escroc pasteur il y a ba escro. basi mobimba sans charisme bon comme ça bah pasteur bah daddy daddy mais nanda koko benamba une autre charité mai soki okomi na ndako kuna na paster na ndako eh, vwa ezala kaka likolo me papa jeane antwine pol -E, eh, mbongo ya courat wana ofutaki mai soko okomi na eglize dadi dadi baesprit ya séductio basi moo batikaka mibali na ndako bakei kosédwir bapaster Daddy, mais ah oui Dadi, ok Dadi, nayoki qui daddy. Dadi, dadi, que Dieu vous bénisse Dadi, dadi na soumbe la ko sapatu, dadi oh, dadi na salaire n'a femme bon, comment on ko peut sabadadi ba cadeau, qu'on le canamoua sabatu, bon, évitez que na di bala, na ndenga solo, une femme qui est mariée n'a pas le droit d'offrir les cadeaux à un autre homme.

yango bomonaka na eglize ya bakretien makambo yamabeleka kuna baser babota na bakuzu bakenda kobomba bana misika bamaser oyo bomonaka ba, o oh ser babotaka te babalaka te na sa bajambala wana babomba bazemi babota bakenda kotika bana pa bandeko na bango babokola nde bomonana la pluspart bamasere bazaka lokuta oh orphelina tobokolaka bana ya ba, ba orphelin ba eza bana na bango eza bana na bango hmm? eza bana na bango yo kasiso bino boyaki kokotela bapaster alinga natiki bapaster na ba bapaster savapa avapa sa bato bazosoufrir eza fami ya mwasi bakufeli mwana na bango ndeko na bango marcelo ndenge aza wana bozomone kaka na mwasi na ye oo alingaki mwasi na ye marcelo mkoba akobala bokoregrete boregrete boba kaka sik oyo ekoma dieu adi akokosimba ministere ye moko te ifo mwasi moko pembe na ye mpo bango so baosala lisumu ezala kaka na autorisatio ya nzambe mai mutu amukili soki, soki, soki mutu msus so asali lisumu eza makambo yazameutu dej oza na kombo ya ser bibi ngankematisyo o dooadeosengimata otie deja kombo ser bibi don yo oza sere ya eglize moko songolo opakala alingana matisa oo na live po oya kobetela nga romain jea 44 esadi e kwa ah, ama a yo oza kosengaga nga na opupola bapaster na opupola marcelo yo oyo kosenga nga demandi otie nkombo ser bibi e hey! alinga mpe na matisi yo <laughs> bejutikoseka pardooyebi mpena makambo aww yo osengi ngamata okomi ser bibi sadili ke yo oza mpona bapaster ta kaka motu olongoli kombo yafami na bino otie ser liboso mei oza mwana mwasi mei frere oyebi kebokamsanga frere frere sr ser nga mpe na matisi o tikanga ser bibi pardo dookoloanga Li est le lokoya mawa. Pour tout le monde en sauté. Pour un ba non croyant. Mais les gens qui croient en Jésus, L'Iwa c'est quelque chose de normal. Bino bon mais ake komona Jésus. Mais pourquoi cette vérité vous avez du mal à croire? Bango ba Jésus. Seul façon pour nous y avoir un mona il faut passer par la mort. Biso ton mona Jesus, te po ton djimelakete, ton keli fedo, ton dimiango. Mais un vrai chrétien, n'engeve na niveau yaba Marcelon de Bazawana, li wiza normal. Pourquoi son a lobby bonwezo derangé bino? Mais ez biblique. Si, comment bino boza ba chrétien, bongi ba ysa bino ma kamba bible te. Je ne chrétien, mais moi je pas tout ce que je dis, je dis à l'intérieur de la Bible. Oh, ce nous avons Na bimi libanda ya Bible te. Na bimi libanda ya Bible. Nabimi libanda dit que Bible. avons e dit que nous na non que nous avons dit que nous na koya, Nakoya. nous na yete. Na nous avons na que nous aza na libanda Na parce que Ayebi Jésus te, Ayebi Nzambete, et kola la babiso to croiran, n'est-ce qu'il y a à croire à Jésus te? Donc, si tu es à la famille, si tu es à la Mais les gens qui croient en Jésus, bateau boke n'église tous les dimanches, bateau boyebi Bible, bateau boyebi li liwa ponabino, et nouvelle vie qui commence. C'est une vie merveille, une, une merveille, merveille vie. Une vie merveille qui commence. Bon, a Jésus a bon le bino place à Kitoko, pour mener à grand-père Nabino. bino. le combien de fois? Pourquoi besoin transformer po ma parole, nanga pour Bobby, Bobby, ma bien ami soit Mais les gens aussi me suivent. À ta bofinga, bo pesiba ta ba ba, ba faux compte, ba finanga, à ba page, ba finginga. Oh, bah ma oh, Moi, ce qui m'étonne, qui bapage oyo bozoi bozotia batitre mabe na bavideo na nga ai lessentiel kaka bolya mbongo ya ndoki parceue ntango ozwi deja video nango kati yango otie bato balike na page na yo olye mwa qelqe shosekeyo mpo oomi ndoki na nga po olie mbongo ya ndoki plsloko aseaa omona penda page moko ekati yo etie titre mabe ma bato ba me video <laughs> obona page ekati yo etie titre oh, o ndoki, mama oyo ndoki ma makongo ndoki me bato ba em video azwi <laughs> mpe bavu ebele akotisi mbongo do yo lie mbongo na motua ndoki ah. imen <laughs> bandka <laughs> bon nake na ngai mkamswahili nakei bonenuit na bino nyonso ma nanaye na nga te bozala na, e eh? Boza, na bino kmia nanaye na nanga te nazosepeana nga naliwa mutu te ova tous mourir motu ochikala éternellemet namkilaza te mai nga na okamwa kake Marcelo qui voit la vie de tout le monde. Marcelo qui voit les choses en avant. Marcelo, un pasteur qui parle avec Jésus matin, midi, soir. Il y a quoi d'étrange Il y a quoi d'étrange

mawa monde à l'envers chez les congolais chez les congolais même les gens qui font du mal bazaka bangwana bakoumisaka. misaka. beaucoup si marcelo mais marcelo a kosa la live sur so papa Wemba a bosene ke papa Wemba ba Sydney, Pwasi, baza a que ke bana papa Wemba baza partout dans le monde baza na Belgique baza na France baza à Kinshasa ba nabapo à Zoloba. Et puis Alobi kenza mais muter BBC a collaboré avec congolais. Que papa imba baby ça génération. Papa imba baby si génération oui. Et comme il est na n'anzamé bongo Barcelo. Marcelo a baby batoute. Barcelo Barcelo Marcelo azoliambongo ya liam bongo yaba Marcelo baby si batoute. Beaux assure peina nambo kana sous ma kangi ma église. Il y aura pas beaucoup de délivrance. Beaux ando ya bapoliticien banani bazo retenir peuple wana na esclavagisme banani bazo kokomisa ko peuple wana bazoba motu aoluka mosalama azokepasse journé mobimba na eglise outrouvez sa normal et-ceqe eglise esesa eglise ya kongo esepesa motu mosala awa akutu so oke na eglise katolique bakopes o mosala bakobetel o parceque bapretre ba, ba, ba akutu ya eglize katholikue ya poto awa bapesaya bato misala batinday bato bavacance mei na eglize ya congo moto azoluka mosala ake kovanda journée mobimba abandi osambela nzambe epesanga misala antreprise nini ya nzambe eza awna mokili jesus atikaki entreprise nini awawa oyo bato bakkende oluka mosala jésus pesa nga mosala bi kende na entreprise nanga rena kuna kende na alji kuna kende osala eza ya magasin nanga wapi vous trouver sa normal mama moko auti koteka mapa na ye mwa mbongo amoki azwi

ma asala tou ascroka bato mbongo atikeli bana na ye bana bazodondwa bazovoyage na ba première classe bazofutela bato babiye bazo voyage bazosala banini na mbongo euta pa banani bato okola babana bamama olangi wana richesse na bango euta pa anani pa bapeple congolais aa bonnui nake na nga ngaikutw naza na nga eh, na likambo ya liwa ya mwasi na ye te akufa na bibel akufa na maladi akufa na nini la morce pour tout le monde nga probleme na nga eza kaka ke motu oyo akufi na kati ya jésus ake na ye lola mwasi ya marcelo

pasi eza na motu oyo akufi sans jesus ma bia akufi na kati ya jesus ateyaka mobali nateyaka bajenaka bapesaka baoffrande ofrande nde nayeieke naye pa jesus naza na kati ya bible naza libanda ya bible te jesus alobi ke oyo akokufa na kati na ye aza na liwa te alali pongi parceque akokende na drwite ya pare esika bapreparala bango e, place cest sa sko eloo nine eswa bino motu swaki kokoba laisse sep dame reposé en pei <laughs> Eh. yango vriment soki nzambe asolo mpenza azalaka na mokili na bato lokola marcelo bazozwa bato bazodefendre bango yango bakisi yango ya babarcelo eh! marcelo bokina osimba bakisi angop na nigeria o na beni o na togo oyebi eh! ke bato oyo bayebi koamvute bato eh? te bapaster akongo baza na amvutuma makasi <laughs> baleki na bapoliticie na amvutuma amvutuma eya makasi na ndimi siko amvutuma eza penda makasi hey! Mi yi biukula ba Marcelo, bato bazo yiba batu, bazo dépouye batu, bazo ko bati sa ba immeble. mais ka bato mo bazo dépouye bango, bazo yiba bango. Mutazo te abatu ke la mort est naturelle. Pour voir Jésus, il faut mourir. Marcelo y moko loba, pouvoir Jésus, iphond, il faut mourir. Kasi si n'a ke ko mona Jésus avant yé. Eh! Donc cela veut dire que binoba chrétien bonano mona Jésus te. Bino ba chrétien, bon n'en a bino koumouna té. Ah, té boa ba hypocrite, hein, ba chrétien. Ça dit que ma kambotayak, bo, bo bible, bo salé la angote. Yon a ke, bo ba chrétien té. Chrétien kokolo banayo, eh. Je marche sur les, scorpion, scorpions. Je marche sur les serpents. tiens la chrétien ta kafar. Chrétien kokimambang. Kafara pamba arene apamba kutu ai chrétien azokiaaren aren sikol tela e serpent mai tala bango na kati ya église na baprière alokuta jésus jésus satan sordici sordici je marche sur satan je marche sur le scorpion je marche sur le serpents tela bango serpent, serpent wanaine C'est là-bas c'est un se Parce que, si tu ne fais pas ma la Bible, mais si tu commets la Bible, la Bible. Si tu ne fais ma comme Bible, mais si tu commets la Bible, tu comme la Bible. Si qu'on commets la Bible pour voir Jésus, il faut faire comment Pour voir Jésus, pour vous les chrétiens. Vous voyez que, franchement, il n'y a pas de musulmans quand quelqu'un meurt bamizulma baza na faso moko so moto akufi basepeli babi ake paradis na bango soki moto akufi asali missio ya ala basepeli babi ee hey! bamizulma balela pamba pamba te les mislma ne pleure pas cvous les chrétien yango makambo ya maka ma bakrétien ezaaka mabemabe botala kaka bapeis na biso na afrike wana oyo bandimela jésus batambolaka mabe pays Pe, ba, ya ba, bamizulma baza makasi na bitumba me bapai oyo endimelaka ba jésus kaka jésus revient biento jésus vient kombatre mokomba ya kobundela nga papa y ye moko bitumba na asilisa te ma ozolingaka kobunda y yo boya mitema mabe bino nde bolingi makambobino nde borespektaya jésus te jesus ye moko mbaliboso namona apart a mbala liboso namona arter ya filme akufi avan film esila eza film a jésus akufi avan eza kakailm à jésus yango mpe ala delon azwaki exmple par jésus moinde lmladelakufi lokola ndenge baer ya braz bakende obetaeebakui kaa na Bah, qui déjà. Bah, chrétien, bah, tout est. Bah, chrétiens, ce sont des gens peureux. Les chrétiens, ce sont des gens qui ont peur de la mort. Mais ils veulent voir Jésus. Ils veulent voir Jésus, mais ils ont peur de la mort. Quand il y a la mort, eh, bautikaye, eh, bouénaboué. Bah, chrétien, bah, ça, ma très hypocrite. Makasi. Vaut mieux fondre d'un musulman qu'un chrétien.

Eh lancer les cailloux c'est payant. Binobab sous bozot cha ba commenter po bikasona commenter boy mama mama kongo, mama kimpia a kotanga na kotanga kombo nanga c'est fini. Ba tous désormais mutunyo soitier en commentaire a mabé na kotanga susouté. Tio bando komo ici interdiction de citer vos noms. Je ne cite plus le nom de qui que ce soit a pas ba kombo Interdit desormais apartir d ojourd'hui oyei kocomante n importe quoi ata ofingi band y obandaikofinga tio kosilisa yo moko olembi na misapi na yo bimi okei nakotanga kombo nakotanga na komantea, o te nakotanga mpe comantare na bino te nanotanga ka bakommantare oyo ngamooo natali nalekisi point bar ndenge ezali

ya youtube nde makambo boyebiki ekoto oyo soki boloba babwaki bino ekota na youtube ata napupolaki yo me eke na youtube zero kotanga commantare na bino na prefere natanga eh. na nga bapetit freea yesu aza owa na prefere natanga bakizalobenge babegi banel kim bayoyo baza ebele babino no eh.

aire mm. er de point akangami natanga asu bino te mm. banda osuka kaa ba na balive na bino ya tiktok ekotaa youtube te eh. po so natangi kombo na o ale bapage ba, susu bapage ba, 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 ba rendo mwana banani ba susu ba moluba de luxe misusu nani uh, eyinda kaka eh? zkubiduiduiiatao <laughs> ko bakokata kakote natiaki kombo nayo e ocikali na libanga ofuteli yango eloko t omoneli yango asi tbozwa su tokelafi nakena ngainamonikbatebelbaoselaaaamboogona naykao baoselagamaambo o ebele boyinga badbaroo nanga onafingi liwa te liw ezatel biso tutuokufa

mpo bino bocomprendre ke nete confi pas unhome si réellement dieu existe confi twa yo moko fanda na chambre nayo confi se confi na die wana oyo azal na ye pfantome invisible bomonake te mai bino bato oyo bazalaka dadi marcelo naza na probleme akobota olinga lala yo olinga lala yo ozoluka mwana ookende okay, okay, pas marcelo tala niveau marcelo aza ni mobali na yo ni ginécologue na yo ye mpo apesa mwasi na ye bana alalaka mwasi na ye yo mpe fo ozwa bana kende mobalino alala yo mai yo ozoluka bana ozokende dadi marcelo aledadi pe abandi kosambela mpo na yo mai ye asambela mpo mwasi naazwa zemi te alalaka mwasi na ye mpo mwasi azwa zemi sac'est de chose que on doit vous incliquer sa dans vostete Parce que des fois, vous demandez des choses à vos pasteurs, c'est des choses que vous ne devez pas leur demander. Ce que je bah, peux moi, la bah, psychologie, on a dit, non, bah, comment on fait à croire qu'ils sont capables de vous donner tout ce que vous leur demandez, ils sont capables de vous trouver des solutions et ils utilisent le nom de Jésus à Batou, C'est ça, le problème avec vous. Merci beaucoup, Nelgra. C'est ça c'est ça, les problèmes avec vous. Et quand on vous dit de certaines vérités, bon, l'ingite. M'lika moukye, musala luka moussala, oke okay, komona pasteur. Pasteur a zanin entreprise, oko embaucher yote. Luka musala nao se déplacé, tinda ba cv na yo. Ozo pe moussala, na, na na, mboka loko la Congo, y a pas d'entreprise. Na Congo, zoali gablo tchana kouen, ou li bosoa porte na bino Ato, salaki ba n'importe quelles études. O Congo, y a pas d'entreprise. Oko souka, Kambiste, ou sala ligablo, comment nos garçons d'échange, ou banda ko kende na yo ba Dubai, som babilo konu ya kote ke la e, batu. Comment nos commerçants? Koke Luca Marcelo te pour Marcelo moko kop nae, ko lien na mto abatu. Marcelo y travaille pas. Kop nae za ko la mkatongo, à ses prédication, a e, kosa batu na komba Jésus, ba pesi ba e ba de belé belé. Vous ne voulez pas cette vérité. Pourquoi? Pourquoi? Yozo bela. okepa okay, marcelo okomisi oh, marcelo docter dadi jei mal aventre dadi jei mal la tete e ye mpe olia oh, ayebisa oke okay, va consulter u médecin ye mpe amikomisi médecin mpo bango baza na batitre ebele baza na bagrade ebele badocter bapaster ba, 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 na bino baarchi bishope ba archi, bishop, eh? archi doctere eh? ba archi avocat baarchi professere eh? baarchi archiarchi oleabisoke emona médecin yo akomi kosalo ba imposition de mai mo de tête bima toyo, na nzoto oyo na nkombo na yesu sor de ce corps sort de se corps sor de ce corps yo fièvre bima na nzoto oyo bima je te lordone je te lordone e. tala niveau bakomisa bato kizengi aza docter te apesi yo kisi te aconsulte yo te mei azobando kobenga na maladi oyo meme mondelako kocomprendre likambo o te le mo de ventre sort d se corps yo oolie na yo biloko epola eu eke kosala o gastro oli okena osumba na yo olie olukata otongola osumba yo okekomona arelo oke komona marcelo marcelo akomi kuna mo de ventre so de ce cors sort de ce corps ama tozoluka kobota paster banda nabalaki kobota ezoya te paster prix pour mwa dadi prix pour mwa wana mpo ozwi envelope otie mwa offrande na yo opesi paster paster akotisi mbonga mama na nii nabi mama lobi akolamba soso lobi tokosomba bazelo ba tokbakisa bansima eh?

bapaster baza kaka na bana ebele soki botali la plipart ya bapaster babotaka kaka bana ebele mpo balalaka te na butu pandake bino bozogene mpo na bango bango bazobeta magoda bapaster baza babulawa yo toloba toloba bo te bolingi baverite te biosi bomonapaster oobo epaster asambelaki mwasi na ye po abota abetaki mwasi nde magoda yo sikoyo oza na ovilation ma mokolo oza na ovlatio ovlationyakanango so 4 heure ntnsi je metrompe pas sikoytan yo oza na ovilation okimi mobali na mbeto o te ttoza na jeune et prière na, na, na nini yo ozolambela libala na yo ozokende bien te papa nga libala kuna nga libala kuna masolu alobi tosambela namoni noko na bino mtu azawa kofandela libala na yo tata mwasi na bino boye boye nzokande yo oo toza na jene olambelaka mobali omekaka mungwa te mpo oza geni moyo meka eza te papa bana nga mwenameka te biloko yango mungu ekoki baai ebele batunamibal batuna ungu ekoki poyamkakit azo eh? bango na ndak na bango basi na bango baaa baaoabozobonga te mpo na nini yo moku tokoka osisafin dumois te

Ay, nazwa mbongona nga napea paster nazala paste, na kanda ya bapaster oyo napesa bango ata nr so oyebi koa paster moolynr anaa oingibato basalela bino dessn yandene boamitema mabe eh. bopense e marcelo aayemiti akufeli bato ooakaaa tokama bato bakufi mais marcelo mwa jeve voudire bomona matangana ndenge koleka marcelo akosala mbongo na motu ya liwa mwasi na ye bokopesa biso baraison a bomona matanga na ezala matanga ya luxe matanga ya marcelo ya mwasi ya marcelo bakoyamba ye lokola rwi bakoya kolelisa ye na bapaster nyonso to ya baescro bakomemela ye baavelope bakopesa ye bambongo gunema pebngo baza bastryoo na bakinga kati akozwa mwa baavelope na ye ba ba na bamamadimama akozwa banini matanga wanoyayong basa bango d bagra baarelo sikoyo bino boyoka mawa nini bahomme de dieu bazalaka simple te yapas yo so botala kaka moto auti kobeta ko. franchement ces regretable ces regretable moi personnellement les gens kiminsult vous kiminsulté ontavous nazata kuna te nazokumba bino kutu te Je n'ai jamais vu les hommes de, de Dieu avec autant d'orgueil comme les Congolais de Kinshasa. Remplis d'orgueil. Rempli, Jésus as abandonné qui m'abat. Mais batu as choko beta concert soit disons en Nzambe, mais botande na Congo. Bakompe ko bimali banda bazo pepa, bazo pepa, bazo pepa. Mais Jésus de son vivant dans la Bible, abandonne qui ma mais bah homme de Dieu a Congo balinga foule full, ba, ba adorer bango balinga ba applaudir bango balinga ba, ba acclamer bango ils sont pas simples ils ne sont pas humbles mais ka bato yo, ba ka kako vénérer bango na réseaux sociaux bato bango ba fouta kambongo, bah homme de Dieu moko baza entouré kakana. kana na bato réseaux sociaux ya ba polémique ya mafinga tout sorte ya bato o ma mabé à réseaux sociaux bango na baza ba entourage ya bah homme de Dieu Va savoir, va savoir, comment expliquez-vous ça? Bible a sa que Jésus abandonne qui m'a foule. mais comment ça se fait que ma homme de Dieu a bini à Congo? Hein? Mike a quitté l'aéroport. akiti soki quelques jour après abimi libanda azo pepa azo pepa don azozwa gloire nyonso gloire oyo azosala makambo oyo jésus alingaka te azomitombola ye moko azokitisa jésus lokumu wana ezalaki ya ye moko eno ya jésus amoma ifou arrete la famille eloko mo ya bonzambe na kati wana eza te baconcert nyonso bauti kobeta y avei qui de dieu mabina ya nzambe te musique wana ya nzambe te na folu nakati mutu moko akoloba te oo mabina euta nalola na, na, na mabina mabe mabe ezalaki wana na yngo akoti baconcert na ya mialambai naya moise mbiye na yngo akoti concert wana alobi ke amona penda saint esprit yekovizite na nyango mutu te congole momaifo arete biso tosala balive mpo na bino te nga, na nga so naosala live na nga bapaster so oyebi ke oza adepte ya bapaster koyaka balive na nga te zela nga na balive mosusu ngai na kolobela bato oyo bacomprena oyo bakomprena ba ke bato wana abaza bademo ba ba, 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 ba oyo bino bobengaka biso eza nde bango eza nde bango ya rien de vrei marcelo aza paster moko mabe teyaka ya kofinga bato ya kodenigre bamama ya kodenigre bapavre ya kolobake bato bayaka eglize mapeka solo bato bayaka eglize basokola te ya yebi ea ya bato nyonso bayakaeglie wana ayebi ayebi basituatio ya, ya ba bato nyonso motu su azoya eglie wana na nda ata nasaakosokola te abinaneaoyoka liloba nzambe motu su azoya eglie wanaesika bafandaka mai ebima akutu te basala soki combien de mois bamonaka mai te mai me atalika meme ke mage nao kosokola te menake eyokaka liloba nzambe mais écuter les prédications de marcelo marcelo idénigre les femmes mais on dirai basi so wana baza na aveglemet ba omona kaka teya papa sakola papa me baofinga basoutien gorge na bino aofinga miadia baofinga basuki na bino baofinga baccoutremat na bino mwasi mosusu aka na elamba moko parcee mbongo eza te ye azo compare bino na mwasi na ye oyo atiaka parfum azo compare bino na mwasi na ye oyo avwajaka azocompare bino moma ifo arreté boti komona bango basei

toza na bino bongo biso tosaama ba e te mpo bato balingaya biso ebelebele te tro de kolinga biso epesa biso orgeil biso mpenda soki nzambe azalaka aaza ya bino te si ya ieu qi existe aza ya biso biso toza oato balingaa biso mkie mpo so bokoma olinga biso ndeti bamarcelo tosaa su mosala bien te tokoma naorgel Ya nganga se pena bino pe bato bolinganga te po boza force nanga. Oui oui oui. Po bato kwa ba, ba Marcelo po nabino après chaka, mais po Marcelo après te bato ba prêcher ba biso. ka ko prêcher et dans la vérité, pas dans les sentiments, pas de pas dans pas, pas non pin na profit. o biso toabata profit eke tobanda to kokubisa bato ko moko mpo tozwaka baavantage ya bavoyage mpo tozwaka baavantage ya kokende baconcert na bango ya kokota baloge na bango te no oabeeaongolbadepte ko ya kondima ko jésus dans levide ésus ango azosalela bakongolei tesalela bino bapaster pa a a

m azwa mwasi mosusu oyo aza na soutien gorge ya mabe koma ye na mbongo aza nango abongisa mwasi wana alete e soutien gorge ya, ya, ya kitoko oyo elingamate poin ba nake na nga natiki bino